Ba série Ferrego la zokota quartier latin. Fali Poupa Zalaki, chef d'orchestre. Ce tolobi pembe pembe, c'est que Fali Azalaki déjà ko dirige Ferrego la nakati ya quartier latin. Fali Azalaki patron, a soki kofiolo midi azate, Fali Azalaki automatiquement patron ya Ferre. Donc Ferre a teka bokonzi. Na musique Ferre muta bandaki. Fali Poupa kina koluka musala na maison mère. Ferre Azalaki chef d'orchestre. Matika la ko travaille kunate. Mais Ferre attaque chef d'orchestre. Atiki ki bokonzi na ye. Pona ko kende kozala. Sous direction ya Fali Poupa na quartier latin. Ce totali makambu o eza ko sale ma lelo na musique entre bangomi balé. Ferre gola ateka ki bokonzi. Andima kotika ki bokonzi pona okende kozala muto ya musala na quartier latin esika chef d'orchestre ezalaki Fali Poupa. Yango bozomona lelo makambo Fali aza kosala na musique ya Congo eto za ko comparer bango mibale. Fali amona loin atala loin o babi balobaka talaka musika bato wa pepe kale bayimba musique wana talaka musika monaka musika. Fali amona loin atala rien amo atala loin makambo tozomona lelo kufinga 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 kufinga. Oui, batu ya Fali baza kofinga fort. Baza kopona mutute. Batu ya Ferre pe bafinga ka fort. Batu ya Ferre bafinga kofiolomide. Ba serif Ferre sala deuxième soin. Batu ya Fali Ferre gola bafinga kofi bafinga mututu bafinga pe wera. Wana logique. Boza lobolo bateke batu ya Fali ka kande bafinga ka. Bango nyoso bafinga ka selon denge makambuza kotambola. Soki esali ke Fali abungeli par exemple boye bango tu bakoya kufinga boye soki Ferre asali boye bango tu bafani baza bino tu ezala bagolwa ezala bawaro boza ndenge moko meli kambo naza komema na emission oyo eza makambo oyo bagolwa bazo salela na ba TikTok na ba Facebook na ba YouTube pe tozomona bato bazo loba mingi baza ko denigrer recite ya concert ya Fali Poupa. Avant qu'on finisse nan concert à Fali Poupa, ponanga, avant qu'on finisse, avant qu'on dénigre, qu'on décortique yango négativement, nzambe alala kate, asala ki pe concert à faire esalema même jour wana même date. Nani mutu asala ki prestation ya malamu ya makasi, nani mutu asala ki na son image ya bien, spectacle nani asala ki récit. Spectacle nan ezalaki pena na recite makasi. Ce total ba performance musicale nani mutu azalaki odesi na moninga ba element yo sona bimisi wana. S'il vous plaît bot partager bot commenter na video soki na salu erreur ba element yo sona bimisi si le point de vue ya spectacle ya son ya image ya chant ya ba événement. Bo toke ne musika te Fali Poupa a dominé na nyoso point nyoso keza 5 points nyoso wana Fali a dominé nango. Bo kende kotala un musicien musicien yende mutifwa la musa public il faut la na banzembu oyo eko tinda mutu watele mabanda ko abanda ko bina me Ferre gola a prouvé au monde que nzembo ezate nzembo akotele misa mutu ezate. Parce que Ferre azana même répertoire chaque jour. Et loko ya sike zate, soki ok, akoyemba ba Adolf Chilamwina, et komi regarde moi koma chaque jour. Et puis, soki to zong total pe makambu, Ferre azo bosana na banzembu na ye, tolo baka mingi mingi Fali, ye Ferre azo bosana banzembu na ye moko. Quel gâchis. Et puis, mutu oyo, erbo tozo sala ba comparaison ono ti koloba côté concert kaka ya le 25 novembre côté accoutrement botala parce que toloba ka musique na biso zo tambola na kolata botala elateli ya Fali botala elateli ya Ferre Fali il a bien synchronisé makambo na ye azolata changement na ye ba concert bomoni elamba ezako correspondre na ba image ba tie na banzembo azako yemba.
Bofinga ye geso di nani mpedula. Wana salme salme garde pa Jésus. Je parle de la musique. Boto ta la pesika. Kote. Organisation. Ndenge organisation zalaki. Fere azalaki na moutoute wa zako pekisa concert. Yeza azalaki na fe vert. Yako beta concert. Azalaki na ba atu nyoso. Yako convaincre batu baya. Fere aleki na ba chaîne. Soki deux jours avant concert aleki na ba chaîne nyoso oyo culturelle ya Côte d'Ivoire. Mais Fere n'a pas été capable yako loba. Il n'a pas été capable yako convaincre ba mélomane que Fere aza wana. Fere il était trop timide devant média. Azo lobate, aza komite kate. Bozo akaka fali ate na sal concert na nini émission na BBC. Bota l'émission a fali. Batebele bazolo ba fali aza agité. Ouais, écrit kiro aza ko créer curiosité na ba agissement na e, aza ko créer curiosité. Boutou mouto ta la nini akosala nini après, akosala nini après. Bota la visibilité, nombre de vies yaba biloko wana kaka. Fere a l'équipe ba chaîne. Encore ba chaîne africaine toza libita ko tala. Fali pa l'équipe ba chaîne. Bota la visibilité ya non ba vie ba baza ko tala ba ndenge baza ko suivre ye bota la ndenge makambo salemi et puis to loba to tika ba lokuta kaka na semaine oyo fali a bakisi plus de 200 000 abonnés TikTok na ye e mati akompe na 2 millions a TikTok fera za wapi bino nde bolobaka boleki bango ne ebele donc bino boza ebele makasi. Mais depuis nombre qui est belo bozo tia na batu bozo lobela streaming ya fait rego la eza stand ba izo kende pa ite bozo lobela streaming ya YouTube eza loko événementiel et puis bobo sanate ke fait rego la zana album yemo aussi le marché muto azate eritena na bimisite fallait zana marché te inos bezana marché te ba album ya ba Fabregas na ba bina filona to kontaka ngo penza mingi te sika. Soki fali ya bimisi album lelo. Fere gola bimisi nani erichota nabia bimisi album lelo. Inos bia bimisi album lelo. Eske fali ya fere gola koyoka na lisusu. Eske ya koyoka. Paske azana nye moko si le marche. Me banzembu. E disparetre kaka na bakom na nini. Na evenema ya konser. Banzembu ya fere gola e disparetre. Nyos. Nani muto azoka banzembu wangu. Toza la nanu sincere. Le meme person. Ba challenge bazo tiana ba TikTok ce sont des mêmes personnes baza kusala kaka promotion kaka même batu il faut promotion na bo memango e kende libanda ezala na communauté libia libanda ba total la binosika communauté libanda parce que soto ke na Côte d'Ivoire sika toktoze la sika mukolo fali o kende Côte d'Ivoire to sala comparaison parce que fali akende ke mingi ba décembre na Côte d'Ivoire sika total to sito moni déjà play à faire, y a fait rigole. Tout le monde déjà play à faire. Tous de la paix fait play à fali. Et puis total on a pris au bakotia comparément n'a pris à faire rigole au bâtier. Pour total on a ni mukolo. Bozo comparer batumi balo na bandeko na kilelo soto bandeko tala ba caché au fali aza kozwa na au faire aza kozwa na zolo belate na ndenge ya fali soki aza fali atazu mbongo na zolo bela mingi ata soki aza mtu ya nani aza produit ya produit ya yini ya mezo production mbongo ebeleke na production na yebi yango me na zolo bela na nombre ya cachet aza kozwa est-ce que tokiko kolobela ngo penza nombre ya prix oyo fali baza kopesa na prix baza kopesa nani. Les deux personnes baza ko pesa kashia makasi na Congo eza Inosbi na Fali Ipupa. Deux personnes wana ba mususu wana botika ba inventir. Totika ba inventir vérité ango wana. Sika mutu boza ko lobela ke aza danger ale ki Fali ale ki boye azo sala boye. Total si le marché lelo. Fali aza na album et album eza plus de ezo ici sali plus de 1 an. Botchango si le marché botal. Nani mutu baza ko somba ye. Nani mutu baza ko streamer ye makasi. Et puis, nani mutu baza ko zwa kaché. Koleka muninga. Wanande bako ye ba nani aza
aza na succès, nani mutu aza le plus aimé, nani mutu aza le plus demandé. Totika kufinga kabatu, bozo finga pour rien. Nasa le mission bozo ya kufinga. Botika koya na mission nanga. Bagolo botika na bino koya soki boko sepela na vérité te botika koya. Vérité oza komona, vérité oza komona. Misonyo toza komona. Ce n'est pas parce que falia le ki fere, nde fere aza elo kote. Non. Ce n'est pas parce que fali aza capable ko beta ba stade, fere aza incapable, nde fere aza bien. Hey, nazolo ba bo kote. Nazolo ba nakilelo kote actualité, kote demande, kote ba nini. Fali aza likolo. Parce que fali azo beta 3 stade. Fere, stade ya fere aza wapi. Bolongo la nanu Congo. Fere abeta ta konsere kaka atie stadi ya mbongo. Ezate ke non baza ko invite ye. Azo kene place bo. Atie stadi ya mbongo. Bafuta mbongo kaka boba. Tie mbongo. Akene kubeta na Congo braza kaka ya mbongo. Ou bien akene na. Paske fere fafali abeta na stadi na Abidjan. Etonda te na zolo bila kotonda te. Akene nanu atie ape libaya. Tota la suki batu kumbi bako kota na konsere wana. Parce que pour nanga, ce qui fallait a comme viser stade, ce qui stade de France, est-ce que faire à Kokoka? Est-ce que faire à la capacité à aucun stade, y a que solo coûte à stade de France à Zanango? Boti a refusé na inosbi à Zanunga na binote, inosbi à Zanama Kambunaye, à Zan génération na yote, faire, inosbi à Zan génération moussous, catégorie moussous. Ma cambo